Amen, amen. Gloire à Jésus. Bolimbisi na nduko pona tango. Tozozela yo mutu za online pona ko connecter. Nzamba patela yo apesa susu. Oyo za nango posa. Pendant que cher ce moment tu to passer na présence ya Nzambe. Nazo senga na mwana Nzambe moko ko partager message oyo après-midi à lelo. Tozozela yo ndeko, tozozela yo, merci. Bolimbisi na tango pour na retard tozui. Nous allons prier. To semble pas Nzambe kotika ce moment oyo otonto banda entre ses mains. Pour Nzambe ya bolingo pe Nzambe ya mawa. Nzamba permettre ngana otokutana après-midi à lelo epesa milwa misusu te. Soki na yen liboso na bino en tant que frère, na yebi ki à travers Nzambe asa oyo akofungola mayanga sina lola poyo omona loboko ne pe bikamo na ye à travers cette message oyo kobima na après-midi à lelo. Na yebi ke mwana Nzambe moko oyo azali vraiment na kondima Nzambe akosala yo ngolu maloba oyo après-midi à lelo tokosolola. La présence ya Nzambe eza maloba oyo kobota mbuma na ndako na yo na vie na yo na oyo nyonso ozali kosala. Yango ko nazo senge pa na yo banda ko partager moment oyo na bandeko mosusu. Partager moment na bandeko mosusu. Merci na bandeko Shalom Nzamba batela yo mama Claire Sikozali. Merci banda ko partager to senga yo banda ko partager na yebi ke partage na yo ezali important pour na moto mosusu. Maloba oyo eza ofele tozu yango ofele tozo pesa yango pe ofele yo moto zi chance oyo na réseaux sociaux banda ko partager yango pour que et permettre ba na Nzambe mususu ba bénéficier. Nous allons prier. To tika moment entre tes mains. Ko senga pa na Nzambe ma ya Nzambe za na bomo yanga na yo ngam na temeli boso na bino ko senga te ma na Nzambe za liko na bomo yanga parce que je suis un humain comme vous comme bisonyos. Yango to ko tika moment o na maboko na Nzambe ko bete Nzambe oyo azali mettre étant par circonstance a permettre ngana te maliboso na bino na après-midi à lelo pona ko loba maloba na ye to ko sambele pa na Nzambe to bondeli au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe na tiki moment oyo entre tes mains. Père yo Nzambe yanguya Nzambe abikamo Nzambe yankembo. Mokonzi yo permettez tango oyo papa to kuta na présence na yo pona ko élever kaka kombo na yo. Grâce au tekati na Nzambe na sengi etibolamo na mpe mulimo mo santo za contrôle ya maloba na ngapi ya ba penser na ngai. À ce moment Nzambe na telemi devant ton peuple Jésus. Naza ona yebilo ko moko te mais na sengi lisungi ya présence na mpe mulimo na yo Nzambe. Oyo pesa ka connaissance intelligence na moment oyo Nzambe na telemi devant ton peuple. Nzambe tikete maloba na yo oyo tekati na ngai ebota mbuma na ba oba sikolanda na après-midi alelo to na tango na tongo to na tango nyoso ekuta mela bango na beleli Nzambe alola maloba na yo. Oyo ezali puissance malobana oyo ezali victoire malobana oyo ezali grâce malobana oyo ezali nyonso pona biso bana na yo tondimela ka na bosolo tikete malobana yo Nzambe esala misala na banda to nyonso oyo bakolanda ngo na tango nyonso epesa meli bango na beleli opo za Nzambe yango ya Nzambe ya bikamwa na sengi loboko na yo ezana moto nyonso oyo azali ko partager à ce moment oyo azali ko na à ce moment na sengi te Nzambe yo lekana ko sala bikamwa dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nous allons ainsi prier. Toko adorer Nzambe ngana yo. Nous allons tous en temps et belé à prière. Nous allons vraiment prier. Mais prière toko prier vraiment ekozala après le message. Manalingi ndenge Nzambe asali grâce to solo la après-midi à lelo. Toko adorer Nzambe. Nous allons prier une fisque pour 5 minutes. Le reste y attend toko tia ngo na suka. Pour message oyo ezoko pesa biso chance ya ko bonde la plus parce que ça message mo ezali très capital on a yebi ke na connaissance o Nzamba tie katinanga oyo ko landa yango na yebi ke Nzambe akosala ngana yo ngolo po eza maloba oyo ezali ko pesa vie na ba oyo ba ko soyango à cœur yango tozo ko adorer Nzambe po Nzamba zo ko mériter adoration. Et ça na moto moko te na mokili o azo mériter adoration so que ça ka Nzambe te. L'adoration
ezali esika ye avandi na nkembo na ye azali kokumisama na masanjoli po azali nzambe aza komérite adoration eza adoration ya ngai te mais eza adoration oyo koyemba oyo kopesa epai na nzambe po nzambe azala na lokumu oyo ye esengeli azala na yango parce que adoration ezali oyo eza kopesa nzambe esengo parce que nous tozali bahumain oyo nzambe acréa biso na elilingi na image na ye alors lokola tozali na image ya nzambe tozoreflete nzambe kati na biso yango adoration oyo tokobondela oyo tokoyemba na ntango oyo ezala adoration oyo tozopesa nzambe offrande ya mitema na biso dans le nom de Jésus Christ de Nazareth tozokokumisa nzambe na nzembo ya adoration. Nous allons prier pour 5 minutes après tozokota na message mais na bombi tant mingi ya prière parce que après cette message tokosambela vraiment ebele pour na yebi ke nzambe aza nzambe po Bible ezoloba ke nzambe asali mokili na maloba na ye nyonso tozosala ekoleka mais maloba oyo ya nzambe ekotikalaka koleka te parce que po maloba ya nzambe c'est la puissance. Maloba ya nzambe c'est la gloire. Maloba ya nzambe ezali nyonso pona biso oyo tokelami na elilingi na ye yango nazo kosenga nga na yo to adorer nzambe tokobondela après kobondela tokoti na message na biso dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Ozamalamu, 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 oza. Tikanga ina yemba, zambo zamalamu. Tikanga ina yemba, zambo zamalamu, ozamalamu, ozamalamu. Ozamalamu, ozamalamu, tikanga ina yemba, zambo zamalamu, tikanga ina yemba, zambo zamalamu, na likolo awana se mokotea. Le ciel est ton trône, la terre ton marchepied, mais t'y habites dans mon cœur. Quel privilège d'en voir un Dieu si merveilleux et si grand. Topusani. Masia linginga mingi tikana yembela yenze mboyo akufela kingai na ekulusu na ende na zwilo o nani azalo kolayo na
reçois l'adoration. Tu es le roi des gloires, notre victoire. Digne-tu, Seigneur, Emmanuel. Tosenga mawana nzambe na bomoi na biso. Yaba nzamba limbisa yo na oyo nyonso yo salaki, na oyo lobaki, na oyo monaki sepesaki nzambe te. Yango to bondela osenga mawana nzambe to bondeli au nom de Jésus. Nzambe na sengi mawana na bomoi na ngai. Papa yo linga libondela moto na masumu te. Yango nzambe na ye komikilisa liboso na yo na premier midi lelo. Kosenga mawana na bomoi na ngai nzambe. Papa yokela ngai mawa. Parce que je suis pas digne devant ta présence. Yango nzambe na lingi na kumisa yo na motema na ngai mobimba lokola azali moto na masumu. Nzambe na sengi yo yokela ngai mawa limbisa ngai. Masumu na ngai ezala pardonner liboso na yo mokonzi Yesu Kristo. Po yo pesa ngai bomoi ya sika. Yango nzambe na sengi mawa na yo na bomoi na ngai. Limbisa ngai na o na monaki, na o na salaki, na o na yokaki, na o ekomelaki ngai, na oyo nzambe pesa ki o lokumu te nzambe na libota na ngai. Nzambe limbisa ngai. Limbisa bandeko na ngai. Limbisa bato nyonso bazali kona biso na premier midi lelo. O bakona biso na sima na tango nzambe yo zali nzambe ya mawa. Accordez-nous ta miséricorde Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe ya mawa ezali kaka yo. Papa nazana mosusu te onga na komikitisa soki epai na yo te nzambe. Papa limbisa ngai. Yokela ngai mawa. Nzambe yokela ngai mawa. Nzambe yokela ngai mawa. Papa yokela ngai mawa. Libota na ngai. Bana na ngai nzambe limbisa bango. Limbisa mwasi na ngai. Limbisa bandeko na ngai. Limbisa ba connaissance ba relation noso na sana bango ona yebi nzambe na ba ona yebite. Nzambe ya mawe ezali kaka yo. Tu es le Dieu qui nous accorde le pardon. Seigneur, pardonne-nous. Pardonne tes enfants. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Torobonde la keto senga le sang de Jésus-Christ. Makila Yesu Kristo epeto la ngai na yo. Makila ya Abel ezali ko ganga vengeance. Mais makila Yesu Kristo ezali makila ya compassion. O ezali ko lobete papa tala ngai na mitiki na mibomi na pesi sacrifice po yo olimbisa ba oya yo nzambe. Yango senga que le sang de Jésus, le sang qui crie plus que le sang d'Abel, epeto la corps, ampe esprit na yo. Makila wana, esokola ngai na yo na premier-midi lelo tozala peto liboso na nzambe ya lola to bondeli dans le nom de Jésus-Christ. Nzambe na beleli makila no na bomoi na ngai. Makila na yo Seigneur esopana kine ekulusu. Esokola motema na ngai, esokola ba pensée na ngai, esokola o nyonso ya ngai. Makila na Yesu Christ esopana ki sur la croix, que ton sang lave mon âme, mon esprit, Seigneur, que ton sang Seigneur ezala na dimension ya likolo ya bomoi na ngai. Makila na yo o ya talo esopana ki ne kulusu. Ponga na benga mwana na nzambe, na beleli makila na yo na tango yo, na beleli le sang de Jésus, le sang de l'agneau immolé. Nzambe esokola bon limo na ngai, pe bomoi na ngai. Dans le nom de Jésus, nous allons prier. Nous allons demander la plénitude du Saint-Esprit. Car la Bible nous recommande que tout di sambana nguya ya molimo mo santo. Tout di sambana nguya ya molimo na nzambe. Po molimo na nzambe ezali mayele. Molimo na nzambe ezali connaissance. Molimo na nzambe ezali ko révéler biso biloko oto ezali ko mona te. Ezali ko révéler biso o ezali le passé. O ezali ko révéler biso futur. Ezali kaka c'est l'esprit de Dieu. Molimo na nzambe. Et on te obéit maintenant, tout le sang dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Cher Saint-Esprit, toi tu es là, babengi yo consolateur, babengi yo révélateur. Viens révéler ce qui est à moi. Yako consoler mitema ba oyo bazali na passe. Molimo mo santo, molimo na nzambe, tondi sama kati na ngai. Longola ba pensée nyonso veine satanique ko entourmenter bo mo nanga pendant ce moment. Molimo mo santo, molimo na connaissance, molimo na sagesse, l'intelligence. Yako vanda kati na bo mo ngai. Yako vanda na monoko na ngai, yako vanda na lolemo na ngai. Molimo mo santo, molimo ya mayele, molimo na esengo, molimo na kimia, bana ko sala misala na yo na tangu oyo. Na invoquer l'esprit de Dieu, l'esprit de vérité. Viens et agis maintenant dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Pendant ce moment. Nous allons parler de ta part, cher Saint-Esprit. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Père, nous recommandé moment entre tes mains. Nzambe yo lobina maloba na yo ke nyonso ko leka me maloba na yo e ko lekate.
Pour maloba na yo ezali yo nzambe. Viens nous parler. Yako loba nzambe kati na biso. Nzambe tobele liyo po za nzambe ya mawa. Papa maloba na yo ebota mbuma. Maloba na yo esala misala na moto nyonso wa kolanda maloba oyo na tango epesa melie. Papa, naza ona yebiti. Naza na connaissance mon côté. Mais à travers ton esprit, Jésus, nena ko arriver bisika oyo tininga na koma. Nzambe na belelo na après-midi alelo. Papa yako tia maloba kati na ngai. Yako tia connaissance de ta parole entre na bon moyen ngai. Mulimo no mo santu ezwa contrôle ya moto nyonso o azona tuna réseaux sociaux. Mulimo no mo santu epesa kimia na moto wako za maloba o na kundima parce que maloba oyo ezali sur la foi. Maloba oyo ezali sur Eko parler biso ebele maloba oyo ezali kolobela biso lolenge o nini nzambe yo osalaka na bomo ya bana na yo. Na bondeli yo nzambe ya lola nzambe ya kokama. Mimoni ça dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nous allons aussi prier. Tu bete Yesu maboko. Na kombo Yesu. Tu bete la Jésus maboko. Acclamons Jésus. Acclamons Jésus. Bete la Jésus maboko sika ozwami dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba pambolanga na yo. Nzambe abapambola yo moto oyo ozwi grâce ya kotelema liboso na ye liboso na ngai pona kolanda oyo nini nzamba tie kati na ngai. Tolingi ko partager moment moko ezali très capitaine na bomo na biso parce que nzambe aza nzambe ya bolingo, aza nzambe ya mawa. Vous savez mes bien-aimés, nzambe aza na lolenge bele asalaka. Ezana maloba oyo nazo kotea na premier lelo, peut-être si oyoka yango na lolenge mosusu. Eza maloba o tozo kaka na Bible yango tozo partager. Mais par rapport à la connaissance, il y a inspiration o nzamba tie kati na nga ta mususu oko attirer quelque chose o ezali très capitaine na bomo na yo o ekobaksa un de plus na bomo ya chrétien moko na après-midi lelo. Nzambe aza malamu, nzambe aza bolingo, nzambe aza oyo babengi azali nzambe. Yango to partager thème moko ezali vraiment très important, très utile na bomo ya un chrétien. À deux fois nous parlons de miracles. Miracle est dans le langue ebele. Thème na biso après-midi ezali toujours parler sur le miracle. Miracle, pourquoi trobi miracle? O ba bengi bikamuseli na lingala. Na minoko ebele na anglais ezali na langue nyonso miracle existaka. Pe miracle ezali oyo bato ebele bazali kosala miracle. Even ba o bazé nzambe te basala ka bikamwa. Even ba o bazé nzambe bazo sala bikamwa. Miracle ezanini. Nous allons parler vraiment au ezali très capital. To kota vraiment deeply na malobana biso après-midi lelo, on a toujours parler sur miracle. Miracle ezana lolenge ebele. Basala nzambe ya malamu na ya malamu te bazo sala bikamwa. Alors, sikoyo pona oyeba bikamwa oya basala nzambe ya solo, balobi eko take long. Eko wumela oya batu ya nzambe ya solo bikamwa na bango eko wumela mais oya batu ya nzambe ya solo te bikamwa na bango eko zala juste pour un temps ou eko apparaître na miso ya batu mais à la longue eko apparaître eloko moko na vie chrétien to na vie moto oyo ako recevoir miracle na lolenge ya nzela mosusu. Alors, na lingi to parler sur miracle mais avant na kota na thème na ngai lelo nous allons parler na sous-thème oyo est très important, est très capital auto partager les lots na après-midi à lelo et longo na bande ko besoin sur les réseaux sociaux. Na lingi tant to aussi sa message to ko vraiment un peu temps vraiment pour na ko bondela par rapport à auto ko loba par rapport à oyo azana kondima na maloba oyo nzambe atie katinanga na après-midi à lelo. Sous thème nanga ezali sur la foi. Foi. Pourquoi na lobi foi? Foi, ce qui totali na Bible, la foi na Bible ezali presque plus de 49 versets où ils ont parlé sur la foi. Kondima. Kondima ezali oyo chrétien ou non chrétien so kazanango akozala na succès na makamuna to sala. Sur la foi. Foi ezali eloko oyo ondimi ekosamela yo na lolenge yo ondimi. Po ozana kondima. Ce qui on dit que la foi, ozana foi katina yo en Jésus-Christ. Oyo ko senga okozwa, oyo ko luka ekopesa mela yo parce que kondima nde mutu ezali de base ya mutu nyonso na vie otozo vivre. So ozana kondima te okoko sambelo ko senga pa na nzambe ekoko kisemela yo te parce que t'as pas la foi. So comme eko tanga na Bible la plupart ya batu oyo Jésus abikisa o bakutana na nzela ya Yesu. Yesu atako sa bango loba moko alobi
ta foi t'a sauvé. Azé sabango bokende kondima na yonde e bikisi yo. Alors comment kondima go bikisa yo? Par rapport à ce que toi tu believe. Ce que tu believe vraiment que non, I believe na zali mwana na Nzambe, I believe que Nzambe oya créa nga na mokili oyo. Azana makoki ya kofongola ba porte moko bo nga zango dans les besoins et ko fungwama. Parce que c'est la foi. La foi. Ce qui te tangi na livre na Hébreu à partir du 11e verset. On va prendre la Bible. Ozo tanga na mukanda ya Hébreu. Olimbi s'interprète azate. En tout cas, nga anglais à ma casité. Donc, tu na lingala, na français, moi anglais au côté lukuta, mais avec Jésus-Christ, tu peux s'en sortir. Amen. Tu peux te lier sur ma boucle. Na anglais mais je vais faire mon effort. Il y a peut-être un mot ou peut anglophone pour comprendre. Alors, tout le temps dans le livre, il y a Hébreu 11. Bible de boy. Hébreu 11. Hébreu 11, premier verset, le Bible. Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Et ça, la moto ta mona foi. Et ça, la moto côté à simba foi. Et ça, la moto côté à mona foi. Bible est sabison. Mais et ça, ce qui ozoko ndima. Oh, yo ndima. C'est la foi. Kondima eleki nyoso dans vie chrétien. Ezana oaza chrétien ou non pas ou païen ou non chrétien. Kondima eleki nyoso. Soki ondimi oyo nzambe azoloba o nzamba tiekati na bana na bato ekoko kisimela yo. Na meka yi kozwa moi ba point o eza très capital o to ko partager na bandeko. Pona moto oyo, po moto amona bikamo na bomo ina ye. Esengeli na ye azala na kondima. Oyo babengi la foi. So ozana kondima ndeko kosimela yo. Kondima ezali nini? Pourquoi la zolo ba la foi? Kondima ezanini? Landanga bien aimé dans le Seigneur. Kondima ezanini? Kondima ezali fongola ya bikamu isi. Oyo ezali miracle. Pona moto amona miracle na bomo ina ye, esengeli na ye azala na kondima. Oyo to bengi yango na kombo ya foi kondima. Faith, en anglais, si je me rappelle. Kondima. Kondima na Bible, eza vexé et belé oyo, bazoko parler sur la foi. Oyo ta sous-thème. Thème nange ezali, nazo parler, ezali sur le miracle. Maintenant, sous thème nanga o ba point o yonde eko tindika ngai jusqu'à ce que to komana bisika o nazo lingana kende. La foi. Pourquoi la foi? Parce que la foi ezopé sa chrétien assurance. La foi ezopé sa motonioso assurance ya o zo lingo sala. Si ta la soko lingi o selo moko ozo success na bomo enangu na bomo yeloko zo lingo sala, c'est la foi. Kondima. Kondima ezali nini? Ce qui autant la livre ya Matthieu 21, 21. Bible de Sabiso boy. Matthieu 21, 21. Jésus leur répondit, je vous l'ai dit en vérité, en vérité. Si vous aviez la foi, c'est que vous ne doutiez point, non seulement vous feriez ce qui a été fait à ces figuiers. Mais quand vous diriez à cette montagne, ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, cela se fera. Matthieu 21, 21, dans Azoïb Sabiso, Jésus leur répondit, je vous l'ai dit en vérité, en vérité. Pendant que la vérité n'a vu la biso batu normal ça facilité mais je vous dis en vérité puis à répéter en gros. Ce qui
na kati na bino bozana kondima. So bozana kondima et que vous doutiez des points. Ozana doute ya eloko mon côté. Doute ezali obstacle moko ezali barrière moko profond na moto o ezali chrétien ou non chrétien. Si tu as la doute, ata oke sika yango ndenge nini okomona makambo nyonso zosala ekosimba te parce que tu as la doute. Doute ememi obstacle. Obstacle wana ememi Satan aye agir na bomona yo parce que quand tu sors de chez toi au lobby nazo bimana na kondima bato ba ko fongolela nga porte sika na ko beta. Mais tant okomi ne sika yango okomi ko banga omoni ba soda ba garde du corps ba telemi na porte mais okomi ko banga paniquer au lobby ba ko kanga pamba na mona okota te na okoma place wana te parce que tu n'as pas la foi en Jésus-Christ. Foi ezali porte moko ya munene oyo ekopesa yo succès na oyo nyonso ali kosala. Yango oyo nyonso andimelaka Nzambe na bosolo. Je vous dis ce qui est vrai. Notre Dieu aza mwana moto te pona kokosa. Azali moto te pona kokosa parce que maloba na ye o Nzambe alobi so te kondima. D'abord kondima eza nini? Kondima ezali oyo ezopesa moto assurance, ezopesa moto progrès, ezopesa moto akende liboso. Parce que si tu as la foi, to viva ka boy sur la dana bonna kondima. Pour muto akufi akondima raté, pour ça kufi azo ebelo ko mon côté. Mais ceux qui sont en vie, baso dana bon moi toujours vivre na foi na kondima. Lobi na kobima na okene musala, lobi na za na programme na okitika bana na classe, na aussi classe na uzwa holiday, nyonso to sala ngo na kondima. Mais si ko ko kisama, si tu as la foi, ndezo ko kisama. Mais si tu as des doutes na oyo lingo sala, et qu'on progresse et qu'on peut toujours échec parce que n'enge na connaissance nangai kobika ya moto ezali na kondima soki moto alingi komona bikamwa na bomo ina ye wana nde Nzambe akosala bikamwa na bomo ina yo soko tangi na Matthieu 14 à partir à 25 verset à 33 Bible ebiso boy Matthieu 25. Nous parlons sur la foi. Mon thème est allé sur le miracle. Matthieu 25 à 33. Bible Bisoboué. Matthieu 14, sorry, Matthieu 14, 25 à 33. Bible Bisoboué. Matthieu 5. Maintenant, on a banda à partir il y a 24e verset pour te comprendre un peu l'histoire. À la barque déjà au milieu de la mer était bâtie par le flot car les vents étaient contraires. 25. À la 4e veille de la nuit, Jésus alla vers eux, marchant sur la mer. Quand les disciples levèrent, marchaient sur la mer, il fit troubler et dire, c'est une fantôme. Et dans leur frayeur, ils pousseraient des cris. Cri parce que mamoni est lima. Azo yana mai. Mutado tambola likola mai. Atangana yo. Sok to sana kondimate. Toko bano ganga toko kima. Parce que mon deuxième poussé mutado tambola likolo ya mai. À moins que c'est la tricage. Et puis, dans le 27e verset, 27e, Jésus leur dit aussitôt, rassurez-vous, c'est moi, n'ayez pas peur. Jésus a assuré Bangwa Lobi, et Zangai Mobi Kisinabino, Bozana Nako Bangate. 28, Pierre, na vie ezana ba courageux bazalaka. Si tu es encouragé, au monde appelle au Nzamba osaela yo. Mais courage na yo c'est avec Jésus-Christ. Mais sur les limité, au monde est là au mon côté. Pierre, à l'obi. Pierre lui répondit, Seigneur, si c'est toi, ordonne que j'aille vers toi sur les eaux. Pierre a sengi, so que zali Yesu, wa ibuna wa bangate, asa fantôme te. Apesa mindingisa ye atambla yesika Yesu azali ayesika Jésus azali. Bible zo ibisa biso. À partir 29e verset
Et il dit, viens Pierre, sortir de la barque. Pierre a bimi la barque, marcha sur les eaux pour aller vers Jésus. Kondi maya Pierre, na tangu o Yesu abengaki e koti kati na ye, a telemi a tamboli likolo ya mai. Yesu atambola likolo ya mière, likolo ya mai. Eza pe na moko atambola likolo ya mai. O ba bengi Pierre. Eza na mutu musu atambola likolo ya mai, Jésus ka na Pierre. Eza na mutu musu soute. Oh, Bible zola biso c'est Jésus na Pierre na batambola likolo ya mai. Mais c'est la différence ni ezali entre Jésus na Pierre. Pour nzambe Yesu tanga bengi Pierre yaka sikanga na zali. Pierre atie likolo ya mai, asalaki prière te. Asalaki na kondima na maloba o mo continue ayebisaki ye. Et puis abani kotambola likolo ya mai. Kotambola likolo ya mai pesa meli moto nyonso te. Soki lelo o ayebi ngai na za na korolo pesa témoignage vivante, nga na za moko na rata liwa na kati ya mai. Na rata liwa na mai una koloba nzamba salanga ngolu na zala saint et sauf na bima na mai somo ya mai eza très profond pour nous soki o expérimenter en autant t'en expliquer yo mais soki non no mona mai te pour mai na zolo beza mai te ki ya mai normal on a piscine te eza na fleuve on une expérience ya ngai mais si ko Pierre atamboli likolo ya mai puis quand vous avez ezalaki na mupepe ya makasi déjà mupepe so zo beta na mai atana bato bakumba ka bato basala ka nini ba pêche so mupepe da makasi basala ngwa ko banga kati na bango po mupepe ko mema ko boma bino ko bwaka bato ko renverser bino. Alors lokola Pierre azui kondima ya maloba o mobikisi na pesi Pierre abandi ko tambola likolo ya mai na verset 30 mais voyant que les vents étaient forts il a eu peur. Lokola mu pepe zelaki makasi Pierre a vu ko banga kati na ye et comme il commençait à enfoncer il cria Seigneur sauve-moi. Pierre azamutu oyo ayebisaki mokonzi soki ezali oza fantôme te pesa mitindo ngai na ya esika yo ozali. Kaka Pierre wana atamboli abandi ko komesika mokonde azali akomi ko dinda kaka Pierre wana abandi susu ko belela kaka moto yo abengisaki alande na mai. Vous savez ezana moto moko te apesaka bomo soki eza Jésus Christ te. Soki eza Yesu o apesaka bomo te ezana moto muso apesa bomo te na sima Yesu te. Pierre a Jésus a poussé ni boson avec verset 31 aussitôt Jésus étendit la main les saisit et lui dit, homme de peu de foi, pourquoi as-tu douté? Yesu abisi Pierre, moto akondima mokie, pona nini otie doute katina yo. Vous savez, doute est un obstacle. Doute est un obstacle pour un enfant de Dieu. Doute est un obstacle moko profond pour un enfant de Dieu ou non pas chrétien. Et là, on se na bon moina yo, so ko na kondima, ndoko mona e ko ko moina yo. Et Pierre, na verset 32, ils montèrent dans la barque et le vent cessa. A matin na barque pe mo pepe esili. Vous savez, et c'est là qui expérience au Yesu na baye kolinaye de quoi il est capable. Yo oyo zana kondima oyo zana bonzambe oza pe capable ya kosala oyo ni Yesu pa sala te. Oza capable ya kosala yango. Pour miracle, le nazo bana ko parler sur miracle. Mais na introduire nano pour na mutu o mona miracle il faut zana na kondima. So zana kondima te okomona bikamo te na bomo na yo. Ezana ba vectiser bilo ko tanga. Okotanga ba vectiser belé et so parler sur la foi. Alors sikoyo soki na lobina pesa deuxième point où est important na vie ya bana nzambe. La foi dans le doute ne produise que les échecs. Foi ou ezana doute eza ko produire ba échec total na vie ya oyo ya moto nyonso ezala chrétien ou non chrétien parce que maloba oyo na tote aka na bana nzambe te na tote ya bana na nzambe pete o bandimi la nzambe te mais o kokuta na chance ya kozwa maloba oyo po akolisa kondima na ye. La foi kondima
kondima ezali force ya moto nyonso. Osambeli epai ya Nzambe. Osambeli epai ya Nzambe po asalela yo likambo moko songolo oyo yebi. Mais tango okomi liboso ya réalité ya likambo yango, okomi na kobanga. Tope okomi na doute. So oza na doute na kati na yo, na zo asire ndeko moko na après-midi ya lelo, pasi po omona bikamwa na bomoi na yo. Parce que bikamwa ezo ko accompagner na kondima. Bikamwa eza na doute te, bikamwa elingi obstacle moko te oyo ko empêcher po Nzambe asa na bomoi na yo. Yango nazo koyebisa moto na kondima moko na après-midi ya lelo. Nzambe aza malamu. Lobaki Nzambe aza malamu. Ici ozali lobaki Nzambe aza malamu. Parce que la bonté de l'Éternel nde ezo kosala ngana yo tozala bana na Nzambe. Alors yango bolamu ya Nzambe wana o azosala ngana yo tozala bana na Nzambe, eza bolamu oyo ezo ko wumela seko na bo moya chrétien ou non chrétien. C'est la vie qui nous donne en Jésus-Christ. Betela yesu maboko. Oyo azali na réseau banda ko ndima like maloba wana tia ba jempo Nzambe azali na ko mériter yango. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Maman ya motu ya likambo leo toujours parler sur le miracle. Le babi kamwa. Ici ko zali le babi kamwa. Le babi kamwa. Le babi kamwa. Moi na Nzambe moko le babi kamwa. Pona yebi la plupart ya batu oyo tozala na kati na l'église to kendaka pona bikamwa. Na ekote ya mutu moko bikamwa oyo te ya kondima moko ya bazoko ndimisa batu oyo za lukuta te. Mais bikamwa oyo ngana yoko yebisa ndeko moko na après-midi ya lelo ezali bikamwa moko ya malamu oyo ya vie ya chrétien moko quelconque. Pourquoi na lobi miracle? Nous allons lire la Bible. Bible est lobi sibiso boye. Na livre ya Exode à partir du 7e verset, Tobandi 10e à 12e. Bible lobini. J'aime la parole de l'Éternel. Pour moi, le Nzambe, c'est la vie. Exode 7. Bible à partir du 10e verset. Autant à partir du 1er verset pour comprendre l'histoire. Mais je vais tirer à partir du 10e verset, puis je vais descendre jusqu'à ce que Sika Moli m'a écouté les messages. Bisson après-midi à l'élo. Nado senga mwana Nzambe moko azana kondima siko zali betele sur maboko. Loba ke bikamwa oyo ezopesa melanga dans cet après-midi à l'élo. Alléluia, gloire à Jésus. Bible biso boy. 10e verset, Exode 7. Bible lobi. Moïse et Aaron allaient auprès de Pharaon et il fit ce que l'Éternel avait ordonné. Aaron jeta sa verge devant Pharaon et devant ses serviteurs. Et elle devint un serpent. Nzambe a ordonné Moïse. Apesi Moïse ndingi salobi kende pa ya Pharaon. Nzambe zo tinda yo lelo kende kokota na ndaku ya nganga moko azali rekoni ya makasi. Nzambe tindi passer moko kende kokota epa ya moto moko azali wabenge nganga azali moto o ya bokiltisme makasi. Po moto wana akota. Po passer wana kote sengela zala na nini? Recommandation ya Nzambe. Esengeli azala na kondima na o Nzambe atie kati na ye pona kunosala musala wana. Nzambe ayebisi Moïse apesi ye mitindo ozaiki Nzambe azoko tinda ye sikoyo. Atindi Moïse. Mais atindi Moïse ye mokote atindi ye bakende na Aaron. Aaron oyo azalaki na koloba so de temps na Bible azalaki serviteur ya Moïse. Il servait Moïse. Malgré Nzambe akela Aaron, mais Moïse, Aaron a servir Moïse. Pourquoi? Parce que dans la vie d'un être humain, il faut travailler na moto. Pour au mata. Ba oba mata bango moko, isa mabete. Mais la plupart des cas, pour okoma mayele il faut tanga.
Pour comme on a master, ou comme on a degré moko bo ya likolo ya kelas, il faut ko tanga. So ko tangi te ko komba na bisika wana te. Young people, bisika bozali, bo tanga kelas. Eza malamu pona bino pona futur na bino. Car la Bible nous dit futur ya lobby eze pa ya bana. Yango na senga na bino ba young people. Bisika bozali, beaucoup za concentrer na ba étude na bino. Nzambe aotika bino te. Moïse devant Pharaon. À partir du 11e verset. Mais Pharaon appela ses sages et des enchanteurs et les magiciens. Pharaon a bengi batu ebele. Nzamba tindaki Moïse na arepa Pharaon. Mais Pharaon a bengi 3 types ya batu baza makasi. O ba simbi trône na ye, o pe ba simbe lié pouvoir na ye en quelque sorte. A bengi bango. 11e verset nengelobi et aussi en fait autant par leur enchantement. Verset 12. Bango pe lokola bayaki. Ils jetteront tous leurs verges et elles devinrent des serpents. Banganga oya Pharaon, bango ba boaki. Moïse a boaki, bango ba boaki. Na lingala, Moïse a boaki moko, bango ba boaki ebele. Ebele, déjà dans la Bible, les autres attendent normal, ils ont 2. La Bible, là où il y a 2, sont réunis. Bisika batumi bale basangani déjà, nzamba da katina bango. Mais, si ko bango bazalaki, 3 caractéristiques oyo Pharaon a bengaki. Ba ye pena ba nzete. Ba boaki pe ba nzete. Alors, verset 12 lobby, ils jetteront tous leurs verges et elles devinrent des serpents. Et la verge d'Aaron engloutit leurs verges. Alléluia. Nado senga na mwana nzambe azana kundima. Babwaki oya bango pe banzete. À l'époque, nzete ezalaki autorité. Nzete ezalaki puissance. Nzete ezalaki power. Moto no so azalaki na nzete. Azalaki na pouvoir. Moïse, tangu nzamba bengaki ye. Atunaki Moïse. Nzamba atuni Moïse, abengi Moïse po apesa ye ndingisa akene ko libérer bana Israël. Moïse ayebi esika awutaka parce que ayebi Pharaon qui est Pharaon. Parce que avanda akona na ndako Pharaon. En quelque sorte, eza lokola Moïse akola na ndako ya ba occultisme moko boya bato ba science occulte. Ayebi. Nzamba bengi Moïse abi kende. Moïse atale habité na bo moto abino. Ngana ubi na yebi place wana. Na kokate. Na kokota ndenge nini. Pona place wana ezana ba biloko esalamaka. La plupart abato bazana ba famille royale bazana ba bokonzi. La plupart ya bato wana bazana ba protection moko ezali mystérieux ou ezali enzambete. La plupart. Sikoyo lokona Moïse auta kuna azalaki na kobanga ayebaki ta kokota kuna ndenge nini. Alors comme nzamba dans nzambe ya mawa nzambe asalela kaka mutu na eloko oyo zana yango. Nzambe asalela kaka mutu na eloko oyo zana yango. Ba yango ozomona la plupart bana nzambe bilo zo okoke na ndako ya nzambe maboko pamba te. Si tu veux que Dieu te bénisse avec l'argent que tu as, avec les offrandes, avec la dîme que tu vas donner, yango nzamba ko pambolela na yango. Alors, comme Moïse a yebaki bisika ye awute pa ya Pharaon. Moïse asalaki nini? Asalaki na kubanga kati na ye. Mais nzamba yebisi alobi ozana eloko oyo ekosala bikamwa. Mais Moïse ayebaki te. Nzamba yebisi alobi bwaka nzete oyo ozana yango. Parce que à l'époque, nzete Moïse ezalaki nzete ezalaki na puissance te. Nzete Moïse ezalaki nzete comme nzete normal. Mais nzete oya banganga ya Pharaon
Et c'est là qu'il était, c'est là qu'il a force, n'a power, n'a puissance, il y a ko boma pe ko éliminer. C'est pour cela na zo bisa moi na nzambe mo na premier média lelo. Batu o batala ka ba film ba magie. Tout magicien o vraiment ça magicien solo asala kana ken, nzete ata mukie. Parce que nzete na sa puissance, nzete na zali ko symboliser force na ye. Yo zana ni na maboko na yo mwana nzambe. Mwana nzambe o ya zana nzete, c'est la puissance. Yokanga malamu parce que nous toko bondi la précède ce message. Mais ngena bisa mwana moko montre na kondima moko na premier média lelo, qu'est-ce qu'il y a? Nzete oyo pharaon oya Moïse. Et c'est là qu'il nzete o nzambe nde mutu akomisa kango comme qu'il nzete puissant. Nzambe asalaka na eloko o eza na valeur te. Soko tangi na Bible, tozongi na Genèse. Nzete o Moïse asimba kise koma ki nyoka. Oh nyoka c'est un animal o nzamba lakela mabe na Bible. Nzamba modisa nyoka. Mais nzamba kokosa la Moïse nzete wana koma ta pigeon. Nzamba kokosa la Moïse nzete wana ekoma ta eloko moko boye banyama moko ya malamu o eklama na mipa ya nzambe. Mais nzambe ayebisi nzete Moïse bwaka nzete na yo na mabele. Na yosa mwana nzambe akondima moko. Nzete o Moïse abwaki. Moïse tanga sutuki et comme nyoka. Oh, gloire à Jésus. Nyoka. Pourquoi nyoka? Pour nani banyama mususu te. Parce que Nzambe, quand Dieu donne une apesi vision par un moto, il doit sa provision. Nzamba yebaki. Soki atsala kita mususu nzete Moïse ezala nyoka te. Nzete Moïse enga ko mela ba nyoka ya pharaon te. Elinga ko mela bokonzi ya ba pharaon te. Ezana bana Nzambe bele oyo lelo vi na bango ezali ya ko mela mabisika moko boye. Mais avec la puissance de l'autorité de la parole de Jésus-Christ de Nazareth, on a zolo bana premier lelo. Ezali puissance o ko bimisa moto na kati ya prison moko boye o ezali ya suka. Mais Nzamba zana makoki ya kotinda mosali na ye. Nzamba tindi Moïse. Vous savez la Bible zoyebisa biso. Tango Moïse abwaki nzete na ye comme nyoka. Yango na zoba miracle. Je parle ezali miracle. Bika mwiselinde yango wana. Oh. Soki na kena makomi na nga selon mon expérience. Qu'est-ce que moi j'ai na koma kinini na lobi boy. Miracle. Pourquoi miracle? Miracle ezali bikamu ici. Miracle nzambe asalaka miracle. Démon pe asalaka miracle. So kotinga doute mais na doute ezali ya solo. Pourtant Moïse abwaki nzete et comme ki nyoka. Avant et comme nyoka d'abord bisika oya kendaki. Nzambe alakisa Moïse ke nzete oyo eza nyoka. Bwaka nzete oyo comme nyoka. Vous savez comme nzamba dans nzambe ya principe. Lokola Moïse nzete wana comme nyoka. Nzamba pesi pe Moïse ndenge nini ya kosimbela nyoka. Nalaka moko ba émission mususu na télévision. Batbazo kanga ba nyoka. Vous savez pona ko kanga nyoka bien. Il faut kanga na mutu. Yeah? Po aswayote. Yoka sikoyo. Nzambe asali Moïse apesi ye nyoka na maboko. Na mutu oyo akangaka nyoka ezamo impossible okanga nyoka pour na mukila. So okanga nyoka na mukila bo benda ye mais soko simbi ya kozana fasita kubaluka aswayo pe okufi. Mais Nzamba ebisi Moïse tanga ebisi bwaka nzete wane komi na mabele komi nyoka. Moïse Nzamba ebisi Moïse albi swa yango na mukila. Amen. Bo comprendre ngate. Nzamba ebisi Moïse bwaka nzete. Nzete wana tanga komi na mabele e komi nyoka. Nzamba ebisi Moïse zwa yango na mukila. Nagosenga mwana nzambe mwa kondima please esiko ozali kabola message oyo eza très important parce que to fongola babiloko mususu oyo ko permettre ngana to comprendre lo nini ozamba to sana via bana bato. Miracle ezanini yango na zoloba. Nyoka basimba kana mutu po asala mutu mabete mais Moïse asimbi nyoka na mukila selon recommandation ya Nzambe. Tango Moïse abwaki nzete na ye
emeli banyoka ya Pharaon. Moïse azui asimbi mokila ya nyoka ezongi nzete. C'est non maintenant tomi tourna sikoyo. Banyoka oya Pharaon. Yeah? Oba bimaki. Baza wapi? Mituna, baza wapi? Baza na nzete ya Moïse. Pour nous dire, à l'époque, banganga oh tal tilelo na yebi, tilelo ta ba chef coutumier misu basaka na banzete. Kan nzete c'est l'autorité. Nzete za pouvoir. Moïse nzete na ye et comme une puissance nini. Et puissance ya Pharaon. Or, ce qui Pharaon c'est là qui mayele à ce temps-là, ndengaka comprendre que ils ont échec na ye. Parce que Moïse a eu pouvoir pour autorité à banganga na ye nyonso oyo atiaka motema akangi yango. Oyo ekangami na se ekangami likolo. C'est la Bible nous dit. Oyo efongwami na se efongwami likolo. Et ça n'a pas te belé bana nzambe ba ko kangama. On se lata mwana nzambe te. Mais jour nzambe ko pesa parole de la connaissance, ya ko yeba oyo ni ko sala. C'est là où ils allaient victoire na pe ezali délivrance na yo. Na zo yebsa moto moko azana ko ndima na premier lelo. Soki ozondima maloba oloba amen siko pesa million. Parce que je crois que nzambe azam motote. Asala au-delà de l'imagination na biso. Oh, pourquoi na lobi miracle? Bible zotali sangai na yo. Apôtre Paul a lobi boye. Les preuves de mon apostolat ont éclaté par une patience. A lobi lisusu par les signes, prodiges et miracles. Wana apôtre Paul azoloba. Alors, ce que tu tangi na Bible, les sous, nous allons parler de signes, ya prodige, na miracle. Pourquoi na lobi boy? Vous savez, bana nzambe, nzamba zan olenge belé a lobele rabiso. Livre ya Matthieu. Matthieu 7 à partir à 22 verset 23. Bible yo sabiso boy. Matthieu 7. « 22e verset et le Bible. Matthieu 7, 22. Bible est ici, boy. Bible Zoloba, nous lisons au nom de Jésus. Plusieurs me diront en ce jour-là, Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé par ton nom? N'avons-nous pas chassé des démons par ton nom? Et n'avons-nous pas fait beaucoup de miracles par ton nom? Et ça n'a pas te belé na souka na tango bakoloba, basala nzambe bakoloba, et ça ta basala nzambe te. To sala ki bikamwa na kombo na yo, miracle, miracle, miracle. Miracle. Tout ça qui bikam mwana kombo na yo. 23e verset. Alors, yoga réponse ya nzambe alola. Alors je leur dirai ouvertement akobombe la banguti. Nabo solo, je ne vous ai jamais connu. Retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Oyo basali ya Pharaon basalaki ezalaki l'iniquité. Mosa na nzambe na zoe bisayo. Sela nzambe na bosolo. Sela nzambe na bosolo. Koluka miracle oyo ko wuta te epa ya Pharaon. Koluka miracle oyo ko wuta na ndaku ya Pharaon te. Po nzambe a rejeté yo te. Moïse aluka ki nzambe, nzambe amonisa ki pe Moïse azosaba miracle. Luka nzambe na bosolo. Nzambe akopesa yo o ezali connaissance pa akopesa yo ozo senga. Si tu as la foi. Bikam ekopesa mela bato. Miracle. Miracle.
miracle. Okotanga na ndaku na 2 Thessaloniciens partie à 2 verset 9 okotanga. En quelque sorte, à quelques termes, des actes extraordinaires de merveille. Soki bikamiseli eleki na komona na liboso na bato boye prodige ezali bikamwa oyo nzambe asali pona emona na liboso ya bato. Po batu ba mona pe ba témoigner ke nzambe azali likolo na nyoso. Tope étonné population. Nzambe atrenaki Moïse avant akene pa ya Pharaon. Poso ka ibaki nenga kosela nzeto azalaki na ngote. Je ne pense pas que nyoka wana tanga komaki akawo mettre sous danger pe ya Moïse. Mais comme Nzambe apesaki Moïse connaissance ya olelenge oya kosala pona ke nyoka wana atosa ye Nzambe apesaki ezalaki ba principe. C'est pour cela, dans des principes, là où il y a la progression, dans des principes, c'est là où il y a la vie. Na principe, wana de sika biso toali komona loboko ya Nzambe. Nzambe aza malamu. To beteli yesu maboko sika tozwami. Betela yesu maboko. Loba Nzambe ya bikamwa, salelanga ya kokamwa. Amen. Gloire à Jésus. Alors, tozana sorti mi balé ya miracle. Wana oyonga na kanisaki. Tozana sorti mi balé selon moi. Tozana miracle divin et puis tozana miracle céleste. Pourquoi miracle divin, miracle céleste? Miracle divin, Moïse a salaki yango. Basalu ya nani, basalaki yango. Ya Pharaon. Mais, oya Moïse, esalaki divin na miso na bango. Mais Moïse, ya yebi kati na ye, miracle ezali miracle céleste, ezali ya Nzambe. Mosa na Nzambe lukaka miracle po bato batonda na église na yo. Ozomi kosa. Luka Nzambe na bosolo. Nzambe opesa yo bâton apesaki Moïse. Nzambe opesa yo pouvoir autorité apesaki na Moïse. Oyo kosala yo ke bato bandima kaza Nzambe ya solo. Poso ozu miracle divin. Nzamba komela bikamwa na yo. Bato bakomona bakobika, bakoyoka. Mais maloba wana oyo sale bikamwa na ekozonga toujours et pa bato wana bakomona bikamwa wana lisusu te. Luka Nzambe ya solo, Nzambe akopesa yo miracle koleka wapesa ki Moïse. Mwana Nzambe ya solo, wazola nange seko zwami. Nzambe aza moto te po akosa. Soki Nzambe asalaki pa Moïse, bikamu so asalaki pa Moïse, akosala koleka ozo penser. Soki Nzambe apesa ki Moïse ba principe, akopesa ba principe tamso ekosala paso apesa ki Moïse te. Vous savez Moïse ayebaki ndaku ya Pharaon. Asalaki na kondima te kati na ye po ayebaki sika utaki. Ayebaki Pharaon azalaki nani? Pharaon azalaki puissant. Mais puissance ya Pharaon azalaki limitée. Nzambe, oya Nzambe yanguya. Quand Dieu envoie son serviteur pour aller combattre ses ennemis, après ça qu'il y a un principe, après ça qu'il y a force de combat. Nazobi sa montre kondima lelo. Soko osana kondima avec des principes on zamba kotia kati na premier lelo. Dans la prière, accompagné dans la foi, ndeto komona bikamo. Oyo senga elbele na tango kopesa melayo. Oyo lukaba mbule belé na tango nzamba kopesa yango parce que tu as la foi en Jésus. Et puis on dit que bikamo na même kopesa yango, ça va t'accorder dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nazobi sa montre kondima moko. Soki osali bikamo na moko na Nzambe kati na miracle na yo na bikamwa na yo so bikamwa te pa ya Nzambe esika moko te na yango ndeko ozali na kondima ke Nzambe azali oyo akopesa yo posa ya motema na yo. Pose-toi pose-toi cette question. Oyo ezali kolanda ngai ezali nini? Mais soko sana kondima Nzamba osala yongolo.
mituna pour nini boy, pourquoi cette situation, pourquoi cette maladie, pourquoi ce problème, pourquoi il y a ceci, pourquoi il y a cela. Tu te poses autant de questions. Atangaï, et tant que moto. Mais, moi je crois à celui qui m'a créé. Parce que Dieu créé, Dieu m'a créé, à son image. Donc, comme Naza Awa, nous avons un reflet, et nous avons un Nzambe. Parce que nous avons une image de Nzambe. Pour Nzambe, nous avons un Nzambe. Soki Nzamba kela yo azana makoki ya kopesa yo posa motema na yo azana makoki ya kosala yo o mokilo kosala te na banoko kene vers la fin ya message na ngai basi na ngai to so te ko bondela mais pona ko sukisa okoyo ko tanga na Ecclésiaste to tanga yango totanga na Ecclésiaste bolimbisi sorry na solinette totanga na Ecclésiaste à partir du 7e verset. Ecclésiaste 7, c'est le 8e verset, le Bible. Mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Mieux vaut un esprit patient qu'un esprit hautain. Ecclésiaste de Sabiso Boy. Ce qui miracle oyo Moïse a sala ki liboso ya Pharaon. Batu ya Pharaon pe basali yango ndeko kobanga na yo eloko moko te. Kobanga eloko te. Ebandeli na bango ezanango bien. Mais suka ndeko déterminer nani azana Nzambe ya solo. Moïse comme azalaki na Nzambe ya solo. Confirmation de la Ecclésiaste 7 à partir du 8e verset. Pour Moïse, pouvoir, autorité azalaki nango et melaki ba o wana so ezalaki wana. Ezali na ba sale belé ya mokili oyo ba sala Nzambe. Ba sala ba miracle bikamo izo monana na miso ya bato. Est-ce que bikamo wana ezali ya Nzambe? Est-ce que bikamo wana et où tu es pas, il y a les dieux célestes, les dieux tout puissants. Nzambe aza motote pour akosa. Yango Bible so ba Nzambe so kapesi mutu provision de pesa ye, apesi mission moko bo apesa pena provision. Pour aza Nzambe parce que Nzambe a yebi ko préparer ba oya ye. Pona ko sukisa. Ba magicien oyo bazalaki epai ya Pharaon. Bazalaki trop sûr. Bakosukisa Moïse. Bolanda ngai na bokebi. Bazalaki trop sûr bakosukisa Moïse. Parce que Moïse azalaki mwana na bango na kati ya ndako. Yo kola na ndako ya bato bazana ba pouvoir ya ba chef coutumier. Bazana ba pouvoir ya lolenge na lolenge. Moïse akola na ndako ya Pharaon. Alia amela na mbongo ya Pharaon. Alata na mbongo ya Pharaon. Ba magicien na ba yebi Pharaon Moïse ba bio aza mwana. Ayebi loko da ngoluka te pa na biso bazaki trop sûr. Moto abomba mi aliko na mayele. Ta Moïse akendaki bango bazako se rendre compte te. Bazo moneka ka mwana kola awa. Ndenga zongi awa to kosukisa ye. Mais lelo comme notre Dieu, il est le Dieu tout-puissant. Il est celui qui vit au siècle des siècles. Azao do pesa makoki makasi pouvoir pour autorité. So ozana ko ndima.
Le bac miracle landanga lelo. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ba magicien oh balobi ah non, c'est un enfant. Azaka mwana. Mwana kolaka. Oko maltraité le lobby soit comme à 18 ans maman na zikindako. Ato pekisi sera ti voir abia kendo sani. Pour akoli. Akomi na mayela, akomi na maturité. Moïse tanga zongi balobi to kozwa na biso ye. Eloko asali nyoka. Biloko so to sala ngo kutu koleka Moïse asali we zelo côté. Ils étaient trop sûrs. Oyo salama. Oyo yebi. Pe oyo salama ezam susu yo yebite. Mais ce qui nous a fongolo ne mus nous comprendre. Ezab nous c'est dans la tombe normal. Mais le lot avec connaissance de la parole de Jésus-Christ de Nazareth. De tout ça que ngana yo, to na komona ke biloko ezala ki malamu te. Ezala ki mabe. Ils ont même son abe chèque. Na to yebisa mwana nzambe moko, s'il vous plaît. Lokola bango ba yeba ki Moïse, aza mwana bango akona na ndako wana. Azala ki na verge, to bâton, bango nyos ba ki na ba verge na ba bâton parce que bâton ils ont représenté autorité et pouvoir. To pouvoir lokola nzambe nde atinda ki Moïse na aromba kende kune pa ya pharaon. Ah, te Moïse azalaki aimé par notre Dieu. Nzambe akotinda yo kaka na kamba ennemi na yo. Bisika uta yo nde mutu kokangola ba misusu. Ba oyo bakola na ba loi na ba incartation makila na lolenge mususu. Mais soko ndimi Yesu ezala ngo tarte. Soko ndimi Yesu nzamba zana makoki ya osala au-delà wa sela ki Moïse na bomo na yo. Un enfant de Dieu dit amen ici ko swami. Batu ya Moïse ekomi serpent liboso ya batu wana. Ah, te nzamba malamu. Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu. Toko bonde pa ya Nzambe. Toko yebisa Nzambe. Nous allons prier vraiment sincèrement. Et pas ya Nzambe, ko yebisa Nzambe. Avec le temps qui nous reste. Yebisa Nzambe boy. Soki nyoso oye koma na bomo na yo, oye koma na bomo na yo. Ezala na sima ya papa, na sima ya mama, na sima ya ndeko. Moto moko aza na sima na yango. Moto moko amela biloko na yo. Moto moko azwa bozwi na yo. Moto moko asimba bana na yo. Moto moko asimba mayele na yo. Moto moko akanga connaissance ya yo. Lelo tozako ya na Nzambe alola. Nalobaki kondima nde kosala bikamwa. Bikamwa eko kosamba mwana so sana kondima. Eza etambolaka biloko mbalenzera moko. S'il vous plaît. Ici kozali bana ko yebisa Nzambe. Oyanga ekangama. Tala. Na biso bolana na bande tant bondela ki sera na molimo na santa to beto be na molimo na Nzambe. Molimo na Nzambe emonaka le passé. Molimo na Nzambe emonaka le futur. Pe présent. Molimo na Nzambe. To bana ko bondele pa na Nzambe. To senga d'abord molimo na Nzambe. E banda ko luka. Molimo na Nzambe ekota na réseau. Molimo na Nzambe bana ko kota na réseau oyo nyonso ya Satan. Bisika o vina yo esimbami. Bisika oyo ndaku na yo ekamba besombami. Bisika obo na yo sali exposé. Tozo bondele pa na Nzambe. Banda ko bela molimo na Nzambe. Lo ba molimo mo santo. Molimo na Nzambe na bele lio na après-midi lelo. Molimo na Nzambe yako révéler ngai. Molimo na Nzambe yako kota bisika oyo nga na komate.
Molimo mo santo, molimo na mayele, molimo na esengo. Na belelo na après-midi à lelo. Ozana makoki ya kosala au-delà de nos imaginations. Ozana au-delà de nos pensées. Molimo mo santo, molimo na nzambe. Molimo na esengo. Yako kita yako sana bomo na biso. Molimo mo santo, molimo na nzambe. Molimo mo santo, l'ami fidèle. Babengio celui qui vit à jamais. Molimo mo santo, tu es Jésus. Tu es l'alpha, tu es l'oméga. Tu es le saint, tu es le saint. Belela molimo mo santo. Soki to tondu samina ngwera molimo na nzambe ndeto ozana makoki ya kokene bisika nyoso toza kolinga to kende bondele pa na nzambe tondi samana ngwera molimo na nzambe onction ya nzambe tondi samakati na yo puissance ya nzambe Bible soba ke à l'époque nzambe tanga salaki mokili molimo nezali ko tambola likolo molimo nezali ye nzambe lobaki molimo na nzambe ezali ko tambola sikoyo ebana ko localiser bisika vina yo ekangami ebana ko localiser sika famille na yo etekama ebana ko localiser sika bana na yo basimbami bondele pa na nzambe bana ko libérer libota na yo bana ko libérer vina yo maintenant prions au nom de Jésus bondele pa na nzambe bana ko libérer oya yo oza oyo sala ka commerce osimba ka mbongo te oza oyo osala ka vimoko boye omona ka bikamwa te mais lelo lokola nzambe akoti kati yanga na yo na après-midi à lelo nous allons prier nous allons demander à notre sauveur Seigneur Jésus-Christ de Nazareth nzambe ya lola nzambe ya kota kabisika batu amona kate nzambe la belo ya kota na bomo na ngai yebisa nzambe ya kota apesa yo vie spirituelle ya makasi yebisa nzambe akota apesa yo makasi yebisa nzambe akota kati na yo abimisa nyonso oyo oliato omela nazo yebisa ndeko moko Moïse aliaka na ndaku ya Pharaon Moïse melaka na ndaku ya Pharaon yo olia na ndaku ya nani omela na ndaku ya nani yebisa nzambe lelo oyo nyonso kontrolaka bomo na yo weza kati na yo banda ko bima na kombo na Yesu Kristo banda ko invoquer le nom de Jésus Christ Bible zolo banabiso dans le ciel sur la terre sous la terre il y a que le nom de Jésus Christ qui nous a été donné il y a le nom de Jésus le nom de Jésus banda invoquer maintenant le nom de Jésus banda ko invoquer le nom de Jésus na bomo na yo to bondeli au nom de Jésus invoquer maintenant bimisa nyonso ya mabe kota kati na bomo na yo bimisa nyonso mabe oyo kota kati ya vi na yo prions dans le nom de Jésus nzambe nazo bimisa o nyonso ngana liato na mela moi je crois sur toi dans la foi na kondima nzambe oza nzambe loboko nezalaka mokuju epona kosala bikamwa nzambe salelanga bikamwa o na leli mambule bele salelanga bikamwa o na zuna église te salelanga bikamwa o na zuna banganga te salelanga bikamwa o na zuna bandoki te nzambe salelanga bikamwa ko te pai na yo oyo salelaki Moïse nzambe lelo salela ngai koleka yango salela ngai nzambe na kota bisiko ngai na kokota te na koma bisiko ngai na kokoma te bisika amna ngai ezali condamné bisika bomo na ngai etekama bisika vi na ngai etekama yebisa nzambe bana kobimisa yo nzambe azana makoki ya kobimisa yo bisika yo kundama ezana bato mususu bakanga bango na milangi bakunda bango na sena mabele ezana bato mususu bakotisa bango na kati na babiso biloko moko oyo ezali komona na te mais lokola notre Dieu amonaka au-delà de nos imaginations au-delà ya imagination na biso yebisa nzambe abana kokota yebisa nzambe akota nzambe kota na vi na ngai nzambe kota na ndaku na ngai kota na famille na ngai o nyonso réclama biso ya kufa o nyonso réclama biso nzambe lelo na bani kokata ba alliance pe ba alliance nyonso dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth nzambe apesi yo pouvoir pour autorité tout ce que vous demandez en priant sachez que nzambe apesi yo yango yebisa nzambe nazobondela nzambe ya lola nzambe abana kokata ba lien ba alliance nyonso satanique démoniaque. Vous savez, il y a des liens au biso to kota na yango to zaba innocent to yebate. Et où te pa ya bakoko na biso. Ba parents na biso ba boti biso comme ça na makila. Loko na biso pe to zali na makila wana to za toujours réclamer. Mais avec l'autorité de notre Jésus-Christ, yebisa nzambe na bani ko kata ba lien nyonso ya kufa. Ezana bato misusu ba botaka na 40 ans, misusu ba bala kaka na ba âge avancé, misusu ba botaka bana ba kufaka, misusu ba zwaka te. Yebisa nzambe ba alliance wana lelo banako kata yango to bondeli au nom de Jésus banako kata ba lien nyonso to nzambe na baniko kata ba lien nyonso satanique démoniaque oye kanga molimo na ngai oye kanga bo moyi na ngai
na bandiko kata yango oye kanganga nzambe na kota na alliance ya makile ya papa na ngai na kota na alliance ya makile ya mama na ngai na kota na alliance ya bakoko na ngai makila à travers makila na bango mais lelo nzambe ngai na meli makila na yo oye pesa kalobiko makena oye kata kabalien nzambe eba na ko kata balien kati na ngai e kata balien lokuta balien moyibi balien noso ya kufa ya sorcellerie satanique ya sorcellerie conscient ou inconscient e ko sala kati na ngai nzambe na kati balien swana na kati balien wana na kati ya mona makila na yo nzambe na tondisa mana makila na yo banda kotondisa mana makila Yesu Kristo banda kotondisa mana makila Yesu Kristo mela makila Yesu Kristo na bomoi na yo ebimisa o nyonso etondi kota kati na yo nzambe na lia na ndako ya bato na mela na bandako ya bato nzambe na lia na ndako ya Pharaon melelo mokonzi na ye komela makila na yo ebana kobimisa o nyonso evanda kati na ngai o ebimisa o nyonso etondi kati na nzoto na ngai na bandi kobimisa yango dans le nom de Jésus-Christ dans le nom de Jésus-Christ. Prions, bondele pa na nzambe, kata balien nyonso, kata balliance nyonso, na kombo ya mokonzi Yesu Kristo nzambe alola. Oza nzambe utika na nzambe. Tokomi na suka. Nazo bonde pa na nzambe. Mokonzi Yesu na tomboli yo na kumisi opoza malamu. Papa yo zali alpha pe ozali omega. Ozali ebandeli pe suka na nyonso. Papa na tomboli yo kaka na bomoi na nga na après-midi ya lelo. Merci Père. Nzambe, moi je crois sur toi. J'ai la foi. Nzambe na zana kondima. Kondima na ngai nzambe ozokata balliance o ekangi bana na yo. Nzambe na zana kondima. Que bikamwa oyo prometa ba misusu bazwa na ba église te men lelo maintenant à travers cet message. Nzambe bikamwe pesa mela bango. Nzambe pesa posa mitema ya bana na yo. Na tombolo likolo na nyonso parce que tu es l'alpha et l'oméga. Nzambe moko ta ko se mesurer na sa grandeur na yo. Tu es le Dieu tout puissant. Sois béni, sois élevé, sois exalté. Père, je loue ton nom. Mon âme te loue, mon âme t'adore, mon âme t'exalte parce que tu vis à jamais. Père, en réalité de l'homme, ce n'est pas l'homme, c'est l'esprit. Que ton esprit, Jésus, maintenant, opérer des miracles. Que ton esprit, que ton esprit, Jésus, révéler Nzambe oye bomba mindo yo yebi. Nzambe oye bimika tabiso yondo bimisi yango. Nzambe banako bimisa oye bombama. Nzambe batuto vandaka oto liaka to melaka na bango ba o bazali ayote. Nzambe bimisa bango na poisa. Po te misala na bango esila ngala. Poza nzambe. Papa na tomboli yo poza mokonzi na nyonso. Milimo oye zwi chance ya koyoka na premier nzambe sala bango ngolo. Obeba koyoka na sima na tango nzambe sala bango ngolo. Que ton esprit Jésus et vendre un message oyo. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Père, je laisse tout être vivant entre tes mains. Pour Yozanzabe. Na tomboli opoza mokonzi na nyonso. Sois béni, sois élevé. Dans le nom précieux et glorieux de celui qui est l'alpha et l'oméga. Que tous les saints disent gloire au Seigneur. Alléluia. Gloire à Jésus. Amen. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu soit avec vous. Programme, il y a église échangée. Tous allez causer jusqu'à ce que tu causes une nouvelle pour na kozonga na prière na biso normal il y a chaque dimanche. Intercession ils allaient chaque jeudi comme d'habitude et puis jeudi et puis le dimanche tous allons programme na biso et so de 14h jusqu'à 15h30. Que Dieu vous bénisse. Que la grâce de celui qui est Jésus et zanamabota na bino na kombo ya Nzambe alola. Amen.